Papa Echene, Papa Echene, Papa Echene, Zamba Papa. Otumboli Fatiye, Otumboli Fatiye, Otumboli Fatiye, Otumboli Fatiye, Oh Yemba Sionae, Sionae, Chantant Sionae, Sionae, Oh Yemba Sionae, Sionae, Yemba Sionae, Sionae, Oh Mwanazela Felisa Bota, Filmwa Kekele, Bango Kuna Baso Bangae, Filmwa Kekele, Bango Kuna Baso Lengae, Filmwa Kekele, Bango Kuna Baso Bangae, Filmwa Kekele, Lumbe Lumbe, Fatine-toi, Fatine-toi, allez, Fatine-toi, Mwana mame, mwana mama, mamou maso, pongo la caméra. Tolobi quelle que soit la longueur de la nuit, le soleil, hein? Apparaîtra. Le président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Mukwantombolo Mwamayo Kaninda. Mulankwasa, Mulankwa. Atonda la ki. Zubabilu, Wabilumbu, Zubabilu, Wabilumbu. Aza CPI, Zubabilu kweza CPI. Soko lukie makambo kosuka na CPI. Awa tolobi. Il est le garant de la nation, vrai ou faux? C'est lui le garant de la nation. Yaya, Simba Fimbu. Kabila Yakawa, Kabila Muse. Araya Lobi, Ntumbu, Yulu. Bakongole bayokaki. Ozamba batumutu ebeba. Nabagene. Nabatumba kwa solo. Naba bombe, fiasha pumazo bimisa. Naba whisky ya makasi. Kabila tikeli biso ba whisky. Naba bombe, naba rifoot, bana piasi, mazo kalinga kaba maki na kuwa. Boya bisangai, Kabila salaki au. Entreprise nini ya kitoko atikela biso. Bakati bagri na biso nasala nini? Nasala nini? Boyebisaki ngai soki bakangi mbo bakangi na masumbuko akoti prison tokosombela lupango sikoyo bakangi mbo na masumbuko nakomi kobenga bino sotete nakobanda kozwa lisu babeyi na bino mpo boyebisaki ngai sil soki bakangi masumbuku soki bakangi mbo biso na bino soit ete soit hypothèque ozomona kote tozokende boyaka na babiloko na bino ya baretraite bandeko na ngai tozala kimia le panier circule le panier circule encore bomoni banome baambassadeur bazokontinue konome soki ozala capacité yaka pesanga papier napesa Augustin Kabuya Chingoma tu apesa ye banome yo kozala kolobaka na mosika te tozala capacité ya kotravailler l'homme est né sage mais c'est l'entourage qui le rend entourage okozala oza na sagesse okomi kotambola na mobaya bakamaradi ya kuluna okoma nani so otambola na mutu alandaka basi ya bato yo mpe kolanda rythme nga mpe nalinga chaque jour azolinga basala kitoko boye yo mpe moni petit mo yoyaka ari yo kolanda bakangi yo minere kolandaka mutu na mokili landa Yesu Masiya. Amen. Dites amen. Amen. Landa Fumukimbangu. Landa Fumukimbangu. Fumukimbangu est un prophète à solo. De père et de mère. Nalobaka chaque jour. Alobaki mikolo suka. Okomona batu mwingi wakoma pembe.
eza professeur simokima bato mwindu bakokoma pembe me bakokoma lokola ete parce eza pamba kobota salvateur de la part me eza bamosusu bafuta komisie oyo karolai ere nalaki na mbushimai nakutaki yango 700 francs lelo komi 2000 francs mpo na nini tozolinga tokoma pe senariendi tous les kuluna bakuluna nyonso bakendaki kanya makasese balance appel na bandeko na bango bakuluna botika machete botika koyiba bolanda nzela na biso tokomi kozwa 400 000 chaque fin du mois eza sengote kuluna komi kuluna merci na Fati Beton merci na Muku Antombolo parce que kuluna komi instrument de développement na Congo lelo bakomi kolona na biso masambo likolo lobi namonaki bazosala baba bakomi korabote bakomi bamenisier bakomi bacharpentier bakomi bamason eza sengote yo mpe kuluna otikali ete yo nasengi na bandeko na biso nyonso oyo bakendaki oyo tozokende formation na Israel nani tokomi na Israel te bokomi na kibomango bokimi ozongi kaka na limete tala kote tozokonga na bandeko na biso bamati bajefran tozoluka mosala bakati biso basuki bazoyemba topesani bambote na boulevard na butu wana bakomi na limete otamboli ndenge nini tala kote tozokela limete oyo baloka biso te nzambe olimbisa biso limete tokende misala tolingi limete makasi okomona mutu moko naloba okomona mutu moko naza aviateur ya combattant bapesi avion banda kokumu akomi na limete akwei na limete oyo na banda kotala se abanda kotala pa avion totya esprit na mosala tosunga Muku Antombolo mwa mai aza kaka ye moko bandeko na ngai c'est notre frère likambo mangwe tokanisaki ke tozala baconseil ndoka tozala bambwarara nakanisaki tozala baconseil ndoka tozala baboxer tope na timage na présidence bozoluka ni retro commission biso tozoluka mosala bino bozobunda Muku Antombolo bato balembaka mwa mai bato balembaka tala hémorroïde interne na nsima ozona bozolaka ezofongama kaka boncu signal badefie te botika nalo bato bazosala biso mabe nde bato bazosala trouve tala motu bazobenga shole wana za nani papa mapasa me azoyebisa bakongole bobota te azoyebisa yaya bokominikanga te bazokanga bato bokominike ngai te tikanga moko biloko euta na esprit na ngai nango tolobi boye l'histoire de France yayebi bango babengi nga Jules oza vraiment savant oza prophète shole ake kozwa tipu wana alobi yebisa eke eza piège biso nde toyebisaki fatiere ayaki na France ke meka yeno na jipu okomona akotika comme ça tokanga ye na infraction tangible preuve voilà tongoli tomona ezaki preuve sikozwa jipu wana pesa Saint Michel basango Saint Michel bazwa ta rétroviseur moteur pesa na Saint Cyprien na Mbinza paraprise pesa na Sainte-Anne po yo oza na bolingo be ekomi intérêt privé
tomoni jipu wana amemi mwasi na ye ayebiseli bakongoleke na balaka te amemi bana na ye mapasa na nsima mibale ezokazaka shambui pop yakozwa shambui na yo pop ozo na juin yaka décision ozwa shambui na yo okende na avandi na badara na suka aza na bana na lupango maison Basile kobana na Martin te mpona kolanda mateya Thomas Paul la lettre envoyée aux Corinthiens aux autres entrepreneurs de l'église catholique. Liturgie, la lettre de Saint Paul envoyée aux Corinthiens. C'est aux autres entrepreneurs dans la langue. Tangabi, liturgie, la lettre de Saint Paul envoyée aux Corinthiens. Premier chapitre. C'est comme ça, on entend la vision en public pour l'année. L'entre à Batoatine et les Corinthiens. Juste qu'on entend la vision dans Kinshasa pour l'année. Et d'après ce débat, donc voilà le bon Kanaba. Lumbe. Tozo Senga. Naner, Bozawa. Pour se déployer dans Babar Nyoso. Tous ces cinq na banner, bon c'est là point chaud. Na ba point chaud na bino. Ezate ke o bandiko le secretio. O yebite ke na zaner. Aner yo public. Ba musu to kanga ki bango lobi, baso kanga ba moto na boulevard. Pesa na pesa, bo mona ke na kanga ka batu. Dale. Fei nango bakangaki bango lobi par chef biloko ezanga signature bazokanga bato na boulevard embouteillage takasere kosala te na boulevard kasongo ye moko tala eringa moko nakomaki na bakomando na ngai idepes totel yo takaseri tokangi bango basinga torekipere biloko nyonso ale bonango bato babetela biso maboko eza sengo te esengo papa kanga bango akula sikoyo eri biso tozosala anero zawa botia baane batungisa bato te peuple oyo nde moto avotaki biso peuple oyo azolala nzala ngobila bafu bakamio eye wana enyei bakamio oyo akomema nyei ochango ezala publicité azali kotela basite longo na mafulu siko otelemisi yango ezolakisa eza bakuba azolakisa mpo balobake tosalaki te yo ye na bakamio tinda na barumbu tinda na bandal ebanda kolongola mati siko yo ye nango ovandisi na hotel de ville bato obandaka ngao mpoto ata evandi eza ya nyei eza komema sali te ata bombi yango ke ezala no propre jure komemaka nyei solo oki bandeko na yo na yu oboki zandu wana batiaki santa beton armé ya mai yo obuki yango ata balobi babandi kotonga eza loisir parce que oyoki nazobelela okokanga mangobila nakotikaka ata mokolo moko te soki nazwi na problème ya zandu te nakozwa na yumbi na affaire musulman na port de mampingo kobika destruction méchante esesalemi ya marché central ce pays tala mitu minene ya mayele boyanoki boinstalle bokanga kabila oyo macho kabila bomaki Shaka Zulu boyebi yango te kabila bomi mbunza mabe boyebi yango te kabila bomi bauma boyebi yango te kabila bomi tiego kao muntu ayaki kote kufina musiki alelio bomi ye silinga nazalaki bachunga muntu abomaki installe ya la recette de l'Ifringhistoire
akangi na chitela wakeni akomiye ongai place wana azoseka ngai nazalaki te na yango tolobi boye mutu abomaki pape Benoît XVI na yango tolobi boye papa Nicolas Kazadi we mais ozokangashe okomi lokola ministre ya liboso otero ya liboso sele so ya la poule toboyaki sele mpona kokangashe fongola maboko Kazadi wetu bato oza na badosie mbongo ebimaka te bafuta bato boza kaka yoka tomatisi piche mati biso tozomona yango tokomona yango sur le terrain na maboko ya ba tokomi na 8 milliards 20 milliards etelinga te pesa bato mbongo balia bafuta bato bato nyonso bazolelanga nga moko kende pa Kazadi afongola dossier oyo kende pa Kazadi afongola dossier yaya fongola je oza combattant oza mwana ndako depele de maire ozosenga yo fongola je kokangela muko antombolo je te Mukebai ke badepute tela badepute lobi nazoka ozola bake ozoluka gere mondiale ekoya soki gere mondiale eya yo bopema sino monaka omelaka masanga na yango ango depute omelaka masanga na yango ango ozalaka na bandale si obengaka ngai ozopesanga mbote ke félicitation sikoyo ozoluka gere mondiale koforo wana komela ngo ndenge nini ulema yo kolia ngo ndenge nini yo toki gere mondiale bandi badepute anza mes chers amis l'arrestation en cascade l'arrestation en cascade on est en train d'arrêter les militaires bazo arrêter ba FARDC na bapoli oyo nyonso ayebi ke babenge conspirateur bakokata ye mutu on n'a pas de temps perdre stade de martyr babenga martyr parce baboma bato wana sikoyo bato basi babomi deja moko antombolo totika bino François Mubeya bakatela ngai ye mutu naza kuna te droit de l'homme bakata François mutu c'est un conspirateur oyo nyonso participe na liwa mutu chef de l'état est sacré il est ça oyo nyonso parce que tolobi tozokende na 7 ans ya enquête tokosala élection lelo te naloba nasabala nayebisi bino élection eza te bokanga jamais mama coupé quand demoiselle États-Unis ake kozwa ordre na États-Unis élection ti 2028 yoka nga moko nasali calcul ça m'engage que moi ça m'engage que moi élection eza te parce que tozala bapréalable basalaki coup d'état il faut toluka nanu bato wana bakimikimi basalaki coup d'état ti 2028 kristo eza na mboka eza bongo te élection eza te Martin Fayou coopérer soit entreprise moko travailler ti 2028 okotuna ngulu okotuna même akolela élection oui mais l'insécurité et puis toza na carte te
il faut carte d'électeur, il faut carte d'identité, il faut enrôlement, il faut les cartes des citoyens, il faut toquer dans la forêt équatoriale, toi identifier ma petite main, il vit de quoi? Il vit de la chasse et de la cueillette, il faut tout tomber la bango batoloto, il faut tout tomber la bango bateau de paix. Grand professeur. Il faut tout côté la forêt équatoriale, Moussika, forêt équatoriale, tu as 28 mois. Django Kostala 18 mois. Mongo Fule Kostala 12 mois. Ndale Kostala 10 mois. Sima Kabeka Moya Kostala 24 mois. Okotunangu Ngulu. Peter Pamalobi, Félix est en mission. Azana mandaté. Peter Pamalobi est en mission à 30 ans. Kabila oyo étranger esali 20 ans. Siko mwana mboka sili kutula na sombi lupango te natika pouvoir ekozala kabo yego topengi bakopite tokufingia kozwi fimu kozongi ba parler muntu okuninga naza kosakana na shiko kitambo te kosakana na John Chibangu te kosakana na Chiwewe te Christian akotobola libu botu na bakata katanga na Lubumbashi 350 batoboki libu bobi mati siwa kita sakana na Chiwewe uyo yo sakana na Chiwewe kulapa bozawa bima katanga tale lo mona okozo lipanga na mutu katake Oyoka eloko toyambi kaka mutu moko papa tahonda osala ki miracle akei amati nga songa kepeti mukongo na se papasani papa taho premier miracle akei Saint-Esprit akei Saint-Esprit bantu kozonga peti na makadam Monsieur Danker, Dan Danker, qui sème le désordre mouillé. Oui, Angwalima. Oh, Wato Sengi. Fifi Masuka. Yokangai. Fifi Masuka. Yokangai. Nazoloba. Mama ni mama. Tunakupendaka sana. Metosha ba chinois nyonso mu carrière. Ingisha ba congolais. Tika bana lolaba. Basala musala longola ba chinois. Na yoko longola ba chinois tokoyokana. Na pesa no 48 heures. Mais azotose. Mama. Oye bisinga jiji tenase. Mama ni mama. Mama ni mama. Mama ni wetu. Na tena na se. Sala makambo tozana ngo posa. Peuple za posa ali 3 fois par jour. Peuple za posa akota na carrière. Ye moko palpe minere na ye. Kokoti sa chinois te. Poso kokoti ba chinois. Na kotanga bato bazala ba carrière. Na kotanga bango une semaine. Bako bengi sa yo. Zonga nanu boy. Okolapa. Yokani. Na tiki nanu ndewana. Nalimbisi mama ni mama. Tolobaki mutu azokale batu eza Adel Kainda. Ministre à portefeuille. Ministre à portefeuille, camarade ya Jeannette Kabila. Mbongo nyonso ya ba ministère ezokende na maboko ya Jeannette. Kainda ke Keba. Adel Kainda ke Keba. Fati. C'est la décision, c'est vous le chef. Longoraye, Kilo de Kara, Tindikaye, Bengata Shikata, Bakanga Babiro, Peuple Sepela, Adela Zanani, Atuna Mabunda Yebingai,
lelo azolamba fufu na ndako liyoko mabunda liyoko bizu lamba fufu bien na ndako otiela biso na mesa tolia tozosepela na Mubiayi oyeba kiye Mubiayi Clément le directeur général ya régie des eaux oyo atindi mai na Selembao oyo atindi mai na Bungu oyo atindi na tiki yango na bandale ezokende na se na banda kosokola kantine ndambu lelo nakomi kosokola trop kantine azosoba mosusu merci Mubiayi merci Mubiayi siko adela bandi komundisa Mubiayi otosokola mai te mai pembe Mubiayi wetu Clément nazokende na bakameramen nyonso tozokende na lemba inu Chinto ezali okende pamba te Chinto ezali tokende na lemba imbu bolakisa bakongole basento soki tolonga na lemba imbu tokende na Gilles Brasserie epuis tokei na Jean 23 na régie des eaux tokofilme mai na biso ya kitoko Clément Mubiayi Zamba pambola yo mais Esnel boke Esnel ala tunumi mbongo na biso nanu bakangela ngai boshap nalotaki yo lelo nalotaki boshap lelo komeka kolata polo Tshisekedi te okokufwa yo wana ozotia désordre na Mweka ozotia désordre kuna olati polo ya Tshisekedi keba longola polo na biso yo boshap moyibi ya mbongo courant 32 millions yo mutu bandaki bitumba yaka mwana nsapo toyebi yo mampinga ezoya ekomema boshap ekomama Shadrack Shadari ngana bengaka Shadrack ekomema Mulanya mampinga ezoya le 6 oyo arrivé à Roi Philippe na mwasi na ye bakonfirme me kobanga te yaka na linu na biso ya Rosoros yaka na linu na biso ya Lumumba sans condition na bikoko na biso basuku na bapende ozoya korepare kobosa na linu na biso te ya Lumumba po tokende nango na Lumumba ville tokende kotonga biloko ya bien tolobi boye arrivé à bacommando belge Marcel Yaka naloba nasakola Marcel Kote Viva nationaliste vous avez voté malam et ça vous été les combattants tous les combattants l'esprit était une série d'articles biso donc on a bien on peut tamboula bien il faut une épaisse et ça là sur une épaisse d'ailleurs moyen boka et ça là et vous arrêtez mais pour les musalate alors clair ce pour la musala dans la façon voilà d'ailleurs pour les mutu banda ba parlement tu connais ça bino ma carte il y a eu des pestes comme la télé là-bas et puis il y a eu des pestes pour la fanatique à Moutouté très bien c'est un fanatique ok ça n'est ni j'ai fait 6 jours dans le bar chaque jour mon meilleur étudiant il n'est pas ingrat attends peu sur 2000 mais combien sur 2000 pour utiliser par tout donc on a bien très bien Félix au coup d'état au Salabou au Salabou d'état Namboko au Salabou d'état ça y aux amaye l'été comment on comme poussé wana ta kimio Afrique du Sud là kimaki avec kuna et ko Simba et c'est Simbi donc maman adungite attends on a parti au Salikou
Toyebi. Attends la partie. Tala Roli Mwamba. Un jeune garçon. Roli Mwamba. Zala Mayele. Président combattant. Aza pas innocent. Avec information, on lui a battu les yango. A lancé un réseau. A lancé un réseau. So lancé en air à Osala Moussala. C'est ça. En air à Osala Moussala. Donc on a information wapi. Pas boyer pas. Et ça boy été. Oui. Biso kanisaki dauphin. Oh dauphin. Na ofina mutute. Quand Tina Senga pardon. Jean-Marc, il fallait un dauphin après Félix. Et ça boy été. Mais comportement. État des droits et Merci. état des droits et un, la libération s'attaquait dans la voiture à Maman Marthe. Attends, Maman Marthe a Zagité. Abomi. 3 jours après, camion à 10 roues. Camion à 10 roues dans le Sida. Après, avant, elle est à Kingabois. Maman Basolé là. La Kingabois, allez-y. C'est clair. Comme ça, tu as aux dauphin, hein? Il y a un dauphin dans Moulili. Très bien. Je vous dis vrai. Dauphin, ça lui. Mais n'a pas de combat, il y a Moulili. Dauphin, hein? Azali. Amen. Combattant pour les Moussala, hein? Tobundaki, pour sauver nation. Mais difficulté, Zanine. Bon. Sénat, il y a Bangomoko. Assemblée, il y a Bangomoko. Primature, il y a Bangomoko. Mais, tout le monde est tiré de Moulumba. Il y a Moutouté. Pour le sacrifice, Premier ministre, chef du gouvernement, mais il doit s'attaquer à l'inflation. Donc, le dollar est quitté. C'est un dingue, ça. Combattant de lutte, l'actualité, première actualité dans l'Aïe. Le c'est qui signe à Inaba Congo. D'ailleurs, comme on a mon enseigne, ailleurs côté de la candidature. Mais après, si on a mon enseigne, moi, Batouni est comme Moussou Zaliwa, Abani Gopes Abatou, histoire à Isilé. Botala de mon enseigne. Il le fait, c'est vivant. Yaya, Botika, Bakongo, Baluka Mouta pour défendre autre. Tobengi Congo ça. Yaya, lobby na boulevard combattant, tozo plaider. Papa Kassongo, tolobakete munoko na biso ezali nganga. Société moko ezali oyo tobengi na matete. Kotaka central. Oyo na matete société wana. Muto lesi au colonel à société. O OPJ à société. Yebe te toyebi société wana. Tozo senga na papa na biso aselu. To sengi réforme. Oyo tobengi yaba awa lisusu lobby yaya tozali na dossier awa combattant so to se prendre en charge te bakabili c'est toujours bazali ebele ba hypocrisie bazali ebele na mboka oyo lobby na boulevard tozo kende combattant tomoni service souvent bazobenga ngo ba bureau de yo sala bango kokanga moto bazo kanga moto tobengi brisque yaya biso tokiti totuni bango bopesa biso ata carte et ata carte ya mapa po basola ngo commande na 5 heures ezate yaya nazoyebisa yo tosengi bango besi yaya baye oyela biso besi yaya biloko oyo nakolakisa yango oyo tobengi ministre ya intérieur akointerpele biso oyo tobengi aselu akointerpele biso oyo tobengi burkumese na Gentili Ngobila oyo ezali baadepte ya Gentili Ngobila sala document oyo soki otangi yango yaya nazoyebisa yo kombata asengi na bakamera nani kozana document biso na boulevard tose prendaki en charge toyebisi banta tokangaki ya document totanga boyaya nayebisa yo bana mai basali tout la mwisi yaza combattant de lutte azokota na actualité lobby parti ya UDPS bachoisissaki oyo tobengi le gouverneur ya kati ya ville ya Kinshasa combattant bobetela ata maboko UDPS c'est FIFA. On va taper ça dans FIFA. UDPS c'est FIFA. Vous voyez que évaluation à accord cadre. Les agiles à l'obaki en évaluation. Attends, le rapport mapping, rapport mapping. Le 24. Vous voyez bien. Ah ouais déjà. Batomoni va présent, Moussous Batini va envoyer na bango.
parce que au sein de l'évaluation tu bengi encore quand na kati ya ville à Kinshasa mais to moni présence to bengi a envoyé to bengi a Kagame te tu comprends te Kagame déjà c'est prononcé qui avant aloba qui était na sommet on a ya kozala te mais to yebi Kagame akimaka pona ni to koyebisa Kagame atika baku bakuba Congolais place yo swazali à se prendre en charge combattant d'élite là tozolo bao yeba déjà oyo tobengi lutundu la c'est en 2023 bato ensemble bakomi komenacer d'ailleurs yango toboyi hypocrisie na kati ya union sacrée vrai ou faux tosengi na faci a travaillé sous na coalition te coalition bazobeta ye bakuba surtout Bahati Bahati Keba Bakuba tokotombola yo Bahati combattant de lutte awa tokoyebisa so faci stratégie yango oyo baza bacommerçant apesa bango tobengi bafront bana capacité même nakoki kopesa exemple oyebi bato basala bastation basala mbininga soki bapesi yo lomeya bazwa bato bautaka na FCC yango moni baosala bakoka jam moyen kolibere même bacarburant oyo tobengaka devant oyo tobengi population zate parce que bayebi Kabila mutu armaki bango bacomprendre ete kala mingi te Congo ndenge ezwi décollage avec bainvestisseur bango bakosanga esika mais tokosenga na muku ntombolo armée oyo tobengi bavrai oyo tobengi baopérateur économique ya ye moko oyo bauti na ndako na ye moko parce que bango soki mpe so bakiti sur le terrain yebe te baindien bachinois bakozala na bisidité ya komanisaka biloko chaque jour boye te combattant soko ndimi yango tobelo loboko likolo ganga ba nakoyebisa peuple congolais tozala serein mobilisé pour soutenir Mukwantombolo yaya c'est toute la première fois réunion ya Banakine et bana kosalema na kati ya ville ya Kinshasa mais totunaka Banakine balobanga biso Banakine souciance azoloba komanda souciance yanga malobi ete nakolinga te bino bokota na territoire na ngai toye koremarke te azo travailler na bandeko na basalaka basabotage kolobaki ete mabele ezali ale okompara histoire ya palu na idps papa kufaki bana moko bana batelemaki mpona kokunda mpona pati le tozoloba mwana kinzenga mobali oyo autaka poto akufaki ya mibale lelo auti kokufa ya mwasi awa nazoyebisa yo na palu soki okekuna mikolo ezaka bamashete na bamashete bauti kosala réclamation na bango par rapport à nini des autres moni le facha nokende kotika présent oyo tobengi ya Turquie nazoyebisa yo nga moko nazokita na Tchang namona bituma moko na namona te yaya batramotina ya sika mura ye apêche kutu kozala chef de l'été mona te papa kozalaki na époque ya kala ya Kabila na bato bakufaki wana bato baye na bituma ntina presse mais talaka mura akomi na moral mususu oyo tobengaka moral ya facibe ake na bango na lupango akangi lupango apusi bango bato bazowelela baporte ya bazosote ni bapere wana omonaka oyo ya palu wana oyo balobaki nzenga meyunga na tata meyunga wana bapuka mike mpe bazokwela te yaya nazoyebisa yo lolenge bazowelela mi ezalaki danse yango la polise ayaki akangaki mais lelo nalamuki nazoyoka ete bazobeta seto tracasserie des autres basalaki mukolo wana papa toyambi mupaya ayeli biso bainvestisseur mais yo telemi ozosala des autres eza mpona kofingisa mboka ope mpona kofingisa aselo atindaki bamila baya baensekle baempêche bamona eloko wana te mais tolandi na bareseau sociaux bozoloba ete aselo moto atindaki bato kuna na kati o basala badesordre kuna yaya tosuka makambo na bino na bamakiage na bino botya aselo te aselo azodefendre oyo tobengi valeur ya Mukwantombolo Fatimo Amai Facibe combattant d'élite awa na minute oyo nazoyebisa yo eza ya koyinda na baprovince lobi tolandi ndeko na biso David Mukeba oyo tobetaki awa lobi aretiraki candidature na ye na Kasai Oriental eza esengo te okoyebisa ye aya kozongela mosala na ye ya conseiller boye te combattant to encourage ata na maboko combattant parce que ayokeli base
UDPS FIFA tokosenga na oyo tobengi na baélection esalema na baprovince bopona moto akodefendre province na yo boyo te combattant mpona lelo ngai na soya wa mex. UDPS c'est viva! UDPS c'est viva! UDPS c'est viva! Viva! Secrétaire du Bureau national, Félix, président de la République, le peuple d'abord. Bonjour les sous. Losako. On a moi maï bokosokande. Fachi weto. Fachi jambo. Voilà, mwana mama. Mambu maso. Batula pakaba mon peu. C'est-à-dire qui vivra peu. Au tchète mbepé au monia. Fachi beton mu kontomolo moi maï. Ako ayebisaki biso ke ba investir ba kokita. Lelo tomoni ba investisseur ba nyo kita mais silence va radio. Et loko bomoni le président Tobengi Erdogan akiti présente o ayaki azongaki déjà. Alors vous devez comprendre pourquoi yaki awa. Avec plusieurs investisseurs. Oh ba mususu déjà si va signer Makambife Banda. Puisque vous devez savoir, ce sont les Turcs qui ont construit l'Allemagne. UDPS c'est viva. Mais oui, il faut bien comprendre la place Makamboyali. Fatime. Donc ça slogan, le Congo est en marche. Maintenant nous vivons l'époque de Fatime Beton Yemei. Otozali Kobenga, Moulan Kwasa, Moukishi, le Saint-Esprit. Aébissa qui biso que je ferai la RDC, l'Allemagne d'Afrique. Yangono Moni abandina nous consolona président turc Recep Erdogan va signer cet accord. Dans cet accord, Makambo infrastructure ezali. Makambo ya construire ba otobengi barai ezali. C'est pour vous dire que Batoyo batonga Allemagne ti le lobo moni Allemagne komi kitoko ezali ce sont les Turcs. Mais oui, pour votre information ce que vous avez battu. Allemagne ndenge bozomona Allemagne ndenge zalaka. Batu batongi yango bakomisi yango ndenge zalelo ce sont les Turcs. C'est pourquoi bomoni Mohamed accueilli président wana kuto aza kobela président message bisibinote nzoto ezadiente so tali papa wana donc nzoto ezadiente akiti kaka par rapport à diplomatie ya Fatime diplomatie za kobela ça zo bela te yakananu pour batu ba comprendre puisque naza website yo papa maman silence radio bamisala Fatia za ko banda ko sala baza kolobela ngote bokoyoka ndenge misale zo banda tous les journalistes sont corrompus. Bandoki, Yamana Tosa sa papa, Otobengi, donc Sama Lokonde. Biso pe balobelia mukwa tombolo toza ko c'est la tour na biso. Puisque Obengi saki ba journaliste. Osala ki bango café de la presse. Basolona qui après bazui à chacun $2,000, $1,000, tout un chacun. Balouara, Banani, tous les journalistes sont boyés bakasa. Babibika pingana. Batoyo bafinga ka chef de l'état voire même na mama nae. Mais yo fandi si bango, opesi bango mbongo. Siko mbongo wana opesi. Bo bakende ba multiplier ba mafinga ou soit ba soutenir chef de l'état. Ndoki. Wana za mutuna tokotuna sama loko, lokonde. Sama lokonde to bengi 3 fois. Soso kolela na bakuba na yo. Bakuba soso kolela. Soso kolela yo to bengi sama lokonde puisque vous devez comprendre. Mais tout le monde bango bafandisaki en tant que journaliste. Mais misala chef de l'état bazo lobela. Ayambia wa président Erdogan ayena 300 investisseurs. 300 investisseurs. Oya yena bango silence radio mama mwika. Ba journaliste wana bakasamba ba Thierry Kambulu. Ba oh lusakwelu. Papa meboye bisa peuple congolais que non. Ba retomber la diplomatie à Mouko Tomole bandi komona. Puisque peuple oye banda ki kolela azo bimatro, azo kokende trop, relation et kufaki. Papa sali tout azo nisi balien. Siko ya fandi, ba diplomatie ya beti, siko ba retomber bando ya. Pour ya en profond ya banana. Et tongamite. To ça ko tout na bino papa. Pour à nos profonds ya matadi puisque merci na bande on a biso matadi. Botatoli. Balobi ete merci na chef de l'état. Merci na Mouko Tombolo. Na kokende lisusu ki chassate puisque vie fani na kata ya matadi. Wana bana matadi à travers les ports à nos profonds.
Ah, nazo Sabino Makamba 145 territoires. Fatia Beti Bango Kindobika. Puisque tous les députés, les ministres, les conseillers ont oublié leurs origines. Ok. Baya Kara na Kinshasa, Basomi Baba na Kinshasa, mais Babo Sani Bokato, Babo Sani Kasai, Babo Sani Queen, Babo Sani Mupompa, Babo Sani Otobengi Bazakilembe, Babo Sani Otobengi Kenge, Pai Kongila, Naba Musito Nyosotu Bomo na Bakolo Baloba. Babo Sani Bamboka na Bango. Bona Bango, ceux qui ont commis député, ceux qui ont commis ministre, yo Zakaka, stoppé Kaka na Katia Kishasa. Mais ba oublié qui ba origine na Bango. Mutulokolo Tobengi Musito. Affaire, il y a plus de 300 quelques parcelles. Mais que né na Katia Bandu. Attends, c'est là, il y a malamu, ezate passe na passe. Mais koyo kazocha, azoko bavarité to. Toko na ye na époque na yo salini ni. Ba oublié ba origine na Bango. Yangono Moni Fati à travers 145 territoires. À la Kisi Bango nous surtout na mission na Bango. A Bisi Bango que Bozali Moutemama. Ozali ressortissant ya Kankelenga. Mais na Kankelenga Ozali ni. Ozali ressortissant ya Luebo. Ozali ressortissant ya Otobengi ya Mwenaditu. Ya Beni Butembo Uvira. Ozali ni kuna. Na chumbe. Batetela na chumbe. Na batetela kuna. Bozali ni bozaba ressortissant kuna. Yangono Moni Fati Beton. Yangono Zoyoka Fati Beton à lobby. Je dois construire la République démocratique du Congo. Puisque c'est lui qui dit 145 territoires, dit la République démocratique du Congo, Mobimba. Il faut féliciter le chef de l'État. Chef de l'État, non. Puisque vous devez comprendre, 18 ans, 20 ans Koutou. Puisque Bonanda Kilobi, moi, je suis musée. Aïe, très clair. Alors, comme on a eu Ezali Ibrahim Kabila. Le véritable moine Yamou. Oh, wana obino bolo bakana te wana azali politika kanambe. Et puis tokotuna ye. Oyaka mokonzi osalaki remise de reprise nana. Puisque nous quand on molo bosani remise de reprise. Et bongo yo kanambe osalaki remise de reprise nana. Bourrique depuis l'enfance. Okosala remise de reprise na ebembe. Tokotuna bango. Yangono zoyoka. Ce dossier à 145 territoires. Les kangi bango, isangu na mungongo. Puisque le chef de l'État comprend déjà, on est allé bien affilé. Pour notre bengi territoire na yo, on a la bocha, on a la nani, on a la onga, on est mis mouilanya. Et d'ailleurs, tout le monde bate. Toyoki nemi mouilanya a sali ouvrage, il y a sali livre, il y a kanambe. Sans format. Alors tokoye bisa nemi mouilanya, tout le monde bate. Nemi mouilanya, bozali ba flatter, bozali ba professeur moko ya so. Tolobi boye, tous les professeurs, toute une kermesse, il y a un professeur baza autour, il y a Kanambe, bazali batu ya so. Comment ça fait-il que quelqu'un qui est breveté, Kanambe c'est un breveté, mais il y a un professeur, un professeur, un breveté. Cela veut dire diplôme na yo ezali ya luku. Diplôme bidon. Diplôme est conformé, puisqu'il y a sa breveté, il y a sa professeur. Comment ça fait-il qu'il y a un là, on a sa breveté en tant que y professeur. Et puis, il y a qui professeur Nabino. Botika la koede na kanambete boeda bo enfoncer des poids bo mabako ba congolais. OK. Bo enfoncer des kanambe poids iba ba congolais mbongo ebe. Le lo osala ouvrage. Formateur de bona kanambe tokotu na yo na kati mukanda na yo. Est-ce que liwa ya Floribert Chebe ezali? Tokotu na yo mwilanya. Est-ce que na kati mukanda na yo ba carte visa oyo muko ntombolo asiprimaki na ba makangu na bino. Est-ce que ça na kati ya livre wana? Tokotuna mwilanya. Mwilanya yo. Il faut totuna na emi mwilanya. Na kati ya mukanda yo sali na emi mwilanya. Est-ce que Liwaya Thérèse Kapangala na Arma Tungulu ezali na kati tokotuna mwilanya? Est-ce que nos combattants oyo bazalaki calcinés na kati ya IDPS est-ce que bazana mukanda?
Est-ce que na mukanda oyo saliwana ya Kanambe Rossi Mukendi est-ce que azali na kati? Est-ce que na kati ya mukanda oyo bino bosaliwana Temi Mwilanya tokotuna yo? Est-ce que vie beaucoup la zali tokotuna Mwilanya na kati ya mukanda wana fausse commune ya Maluku est-ce que zali tokotuna Mwilanya Tobengi Masaga di Bundu ya Congo Masaga Tingiting est-ce que zali na kati va même ya kamwena sap de comprendre que bino boye ko sakana na ba congolais et puis to lancer message et pas tout ba congolais place tout ba komona Mwilanya ba bete chikumbu jande puisque batu mususu bakolinga bamona ka bango te mutu lokola netinga na Kanambe boyemba moko bakangi direct donc senga na procès ya Chebeya na minute Kanamba Samba alors pour monopoliser parole te parlons aussi ya Otobengi président de la République lobby azalaki entouré na Seni na Otobengi ONIP na Otobengi Institut National Statistique alors pour na koyeba mandenga maponami avant toke maponami donc chef de l'État très satisfait pour na koyoka ete il faut toi identifier bako congolais maintenant maboko ya lobby chef de l'État voilà avec Serge Bokuma nous devons identifier la population congolaise toyeba qui est congolais qui ne l'est pas papa Denis Kadima biso tozana simanaye pourquoi balingi basalela biso bakarte d'électeur provisoire nde sikoyi atali alobi mbongo ebele bozobimisa mpo na carte provisoire et puis ya élection il faut topesa nde congolais carte d'identification biométrique voilà donc vous devez comprendre bitumbeza wana bazoboya pourquoi puisque bayebi ete nous devons savoir qui est congolais et qui ne l'est pas puisque machine de GCE ba prototype kende na oni potuna yaya nazoluka na bola kisanga prototype bakola kisayo il suffit ka empreinte na yo empreinte digitale na yo kaka soki oye nango otie fait vert c'est-à-dire aux alliés congolais de père et de mais soko za étranger ozoya nan machine kuna bande sonde fait rouge yebe alors, on a que considéré conseil des ministres, il y a un parti, il Bazali, il va signer accord cadre de Addis Abeba. Alors, Toyoki, Paul Kagame, Aboya le bien Koyate. Mais, Yebe, na Katikuna, il fallait ça là. Puisque Makambo est au Senga, accord application et la mise en œuvre. Si on va comprendre que non, si on va en application, même Kagame a kokanga. Kagame a kokanga, puisque Masaka wana salami, yende muto salango. Bango bazali babomi, batuti. Balingaka ba fuita kabiso d'un moment à l'autre. Alors pendant que Koshite Yoka Matata Mpogno, après avoir été empêché pour Lubumbashi, Matata Mpogno a écrit au chef de l'État. À l'Obini, Matata Mpogno demande au chef de l'État et lui supplie pour qu'il lui recouvre ses immunités. Matata Mpogno, immunité na yo basi balongolia. C'est-à-dire aux Ali Moyi, Fanda calme procès au continuer. Comme le chef de l'État, ça va moninga batutin, chef de l'État, sa justice à l'Oba qui n'a pas soboye. Je veux que la justice soit indépendante. Aux la riche ou pauvre, justice est à la kandengemo, dengemoko. Alors on devient nos comme la chef de l'État. L'ancien ministre des Finances, Henri Yab, l'un des bras droits de M. Hippolyte Kanambe, est aux arrêts depuis le soir. Je vous dis, les parlementaires debout. Les parlementaires debout. Les parlementaires debout. Rien que l'IDPS. Mwana mama. Mamou Masso. IDPS viva. Au chèque congolais.
topesa chef de l'état maboko akende libo et puis azosenga ke social ezala malamu pour peuple congolais azana posa ba élection te mais social yambo et puis développement yambo mais yo pe la main de photo ngana sanku boma ba investisseur no ya ba crayon banda ochana misu ide pesi viva donga liboso na mboka na otombola loboko mokanga ba tozo comme pa ya baati lukwebo ke toyo mona baati lukwebo azosala politique ya baku ide pesi viva baati lukwebo toyo azosala politique ya bakuba tozo mona Adel aza mutu ya FDC ya baati lukwebo tangu ba Adel wana tangu nani Adel wana azo bloquer ba action sur le chef de l'état baati aussi likolo na baati lukwebo parce que toyebi ke oza président ya Sénat oyo zali wana eza poste moko stratégique IDPS viva eza poste moko ebombaka makambo ebele na se yango tomonaki tous les bato nyonso ya PPRD bazolonga bazoya toujours epa baati lukwebo yango tobi baati zala maye IDPS viva les États-Unis d'Amérique balobi boye gouvernement na ye balobi ke tozo kita na est du pays totonga pour na développement ya est du pays nyonso wana grâce ya diplomatie ya Fachibe otombola loboko bokanga ba le gouvernement des États-Unis d'Amérique lance le partenariat de la l'USAID pour le développement de l'Est de la République démocratique du Congo. Wana nyonso wana bakso makasi ya diplomatie ya Fachibe tobetela mu kontombolo Fachibe to maboko. IDPS viva to continue na état de siège na Nord Kivu. Des rebelles kaka na kati ya état de siège 63 présumés combattants ADF et leurs collaborateurs viennent d'être déférés par la justice militaire devant le tribunal militaire de garnison de Beni Butembo. IDPS viva parmi ba collaborateurs ya ba ADF wana na ba criminel ADF wana na kati na bango toza na ba nationalité congolais. IDPS viva na kati na bango toza na ba nationalité burundais, rwandais et puis na Tanzanie. IDPS viva na minute bakangi bango bazosambisa bango wande et puis eza procès public baye baba nani babomba na kanasima na ba nyonso wana justice ya Fachibe kotongola lo financier bona kobongisa banzela nyonso ya bandu IDPS viva tobetela mu kontombolo Fachibe to mabu et puis tosuki wana te l'ex-ministre des Finances na kombo ya Arias IDPS viva oyokaki babandaki déjà conditionné bakangaki bakangeli pour na monter ya 17 millions de dollars de tournée owana eza na procès ya 100 jours IDPS viva balobi il faut bimisa mbongo wana ande IDPS viva yango tokosenga na mukontombolo Fachibe to mobila totika ebo etazobeta yo baku comment se fait-il un gouverneur de la ville-province de Kinshasa oyo za na mission ya accompagner chef de l'état na vision na ye mais yo zo la destruction méchante ozo la batracasserie ebele basalite na ville-province ya Kinshasa elingi kolobake ngobila aza na posta abungisa ba électeur ya Fachibe yango tosenga na mukontombolo zala na ngobila maye aza criminel makasi na yumbi ya boma bato IDPS viva abuki zandu tandis que azobenga na bato azotinda ba policier babotela babiloka ba mama ya ba donc ngobila aza na mission ya mabe azofula Fachibe yango il faut écarter ngobila ande nazo chite koto IDPS viva boye baba je oyo le kaka ya bakatakatanga eza ya Moïse Katumbi na Joseph Kabila yango tozosenga na mukontombolo Fachibe to soki oza na posa o de jouer ba jeune na bango nyoso zo Edi Kapen chef ya etama major botombola lobo bogana ba IDPS viva kaka bango bakenda o bakatakatanga to katakatanga bokatango combien de balwala be koma boye nani koma boye bokatango combien de fois bokatanga tikala ndenge bokatango de GBL IDPS viva non bokati acha Edi Kapen comme chef ya état-major IDPS viva et puis ceux qui obongote azwata Ibrahim Kabila acha ya ministre de l'intérieur provincial na Okatanga parce que ayebi na pa play ya bandoki nyonso ande merci beaucoup na IDPS viva
IDPS viva viva mwana mama mambu maso tolobi na bango ba préparer parce que na ngamu na biso tozo préparer lobi facha fandisaki équipe nyonso awa premier ministre Sama Lukonde awa Serge Bokuma côté ya ONIP IDPS viva apesi bango ba injonction awa ilunga apesi bango ba injonction alobi ndeza boye tokende na élection mais ya pas tokende na élection il faut raison na identification IDPS parmi ba raison o ebelisi Paul Kagame libo na élection wana pe abimisa ba député na ba sénateur bawa il faut bazala na ba institution pour un jour ba pesa ga ba information IDPS viva siko politique ya président Félix et permettre été parce qu'il a eu état de siège à Tchekou bolandi tu siko tozo bisayo Thomas Lubanga na batuna jusqu'à là ba récupérer bango na ba rebelle d'ailleurs société civile do senga chef de l'état a intervenu pour ba libérer Thomas Lubanga mais ba rebelle wana soko landi na munoko na bango ba senga ni état de siège lo pour comprendre que état de siège wana ozoyoka o eza mato ba che mutu na nto IDPS viva alors Kagame omoni d'ailleurs lelo toza le 23 le 24 lobby ba chef de l'état bakoya awebe alandi déjà gouvernement déjà sali appel alobi population oyo komeka kosala mbuyema mikolo oyo bali na njo parce que ba chef de l'état bazoya awa plus de 10 selon information Kagame Yakimi pourquoi parce que le 24 nde évaluation ya encore 4 ya 10 abe mutu twazalaka na ba milice na ba soldat na est aya kozwa ba IDPS viva c'est la raison omoni délégation ya Antonio Guterres Poye azalaki empêché atindi adjoint na ye Jean-Pierre Lacroix ayaki aye lobby d'ailleurs lelo okuta na fara na Fati Beto mais évaluation ya encore cadre wana mon espoir kozala wana comité IDPS viva ya kozala wana rôle à jouer témoin c'est la raison moni lelo akokuta na chef de l'État et ça libiso bien parce que ba fouille ya formation ya Amérique parce que kobosa na ke pas ka viunge zaki pas ka munene o ebandaki kozala visiter na bato ebele na Afrique mobile mais Kabila boma pas ka viunga sala o ya na kinga kuna créer insécurité ba FDLR afandisa bango kuna po batu baya ko visiter sous banyamate FDLR won na eko ezalaka azui gori na memi na roi sikoyo arrivé ya président Félix Tshisekedi banque ezonga kate ezo ba américain ba formé ba ekogadi d'ailleurs lobi ba ekogadi ba bomi de rebelle roi IDPS viva banque ezongi ba gori ni pe ba komi kobote lobi ba homo bato apa ba lobi o tozo mona lokola mira gori na komi kobote lokola maye tala chaque semaine ozo le kate gori azobo le bana ngotango bazobota bazobima na esengo nyonso moko abotaki mwana sote mba moko akangi mama na ye na mbanga babia eza signe alobi mama to banda kobanga kaka muto mande IDPS viva combattant na émission match eza kitoko omonaki samedi Julien Paluku ministre ya industrie na deux sociétés amemi baona malu deux sociétés ya ba américain na ba islandais ya ba islandais société nango kombo nango Wakang IDPS viva Wakang ya ba américain Pepsi ake kotia bango de wana bazobanda musala awa na avril deux sociétés wana ezobanda moko ko bando sala biso Pepsi masaka ya gome yango moni bandeko wana o balobaka ba investisseur bakoya te na minute bakangi muna oyebisi bango to sala bango penko tangu biso to mela Pepsi bino to tikela bino nanu emwa bo continuer na guerre IDPS viva parce que bolobaki ba investisseur bakoya ndenge moko na société wana Wakang bango pe ba banda pe kana avril bango musala na bango ba sala ba caro na ba faïence IDPS viva batu ya musala na ba yebi caro na ba faïence za biloko ni caro e ko bando ba uta sous poto te maka munyoso Fati alobaki il faut créer RDC makasi na économie makasi na militaire na makasi na développement IDPS viva yango moni ba 7 accord o signamé entre biso na Tchiki ba accord a pambala te ba accord ba autoroute ya 1083 km ba accord ya port ya banana Tchiki chassa chemin de fer eza biloko pamba te pourquoi
bango bazwi kaka banana ti Kinshasa parce que Kinshasa ti ba province mosusu moto azwi yango Allemagne ya azozela ntango lancement ya projet ya 145 territoire nde bango bakitaka te baki Fati mpe aza mystique ayebi ki avant na banda lancement 145 territoire il faut nakende nano kochange bagouverne yango omoni eleso bagouverne ezoya liboso ile pesa viva après leso bagouverne baolongola badate ya mundu pouvoir asalisa sebe ndenge moko mpe todejoue coup d'état asalisa sebe ebele baandima te ka todejoue coup d'état bango balingaki bato bakufa ebisi bango biso toza baspécialiste ya kosilisa makambo salisa sebe Fati alingaka te pepe na ye akoma na niveau ya koseretrouve na bafrontière makolo ngulu kupa moke masango batumba na maboko lile pesa viva alingi kosilisa makambo nyonso ya dusere nayebisi yo ata arbitre azalaka na ekipe oyo akumisaka lile pesa viva Fati nalobaki ntango akutani na bagénéraux wana bozela mikolo ekoya bokoyoka réponse ya compte wana nalobaki na bino kaka bagénéraux akutani na bango kaka misusu mpe baza wana bakokanga frère bakangami to bakangami te bakangami puis les 19 généraux oyo bakangami bapesi biso bakombo babi toloba te parce que misusu bakoki balobi na kati wana bacivile bakangami idepesa viva baétranger mpe baétranger oyo bakangami baza 8 2 libanais 2 français 4 bakimi na nzela centrafriki bakangi bakoku idepesa viva toyebisa oyo ke Fati asakanaka te le 24 awa évaluation ya corps 4 ya 10 abe idepesa viva ndenge nalobaki ata bika azalaka na ekipe na ye Fati akutani na bagénéral mais eza na général moko apesitaki Kasongo Kabwiki oyo yakanya makasi alobi yo ozosala mosala vraiment kitoko ndenge nini bapeti wana général alobi kwenta soko omoni bango kokamwa baya mabu bazosala mpe bazolia kitoko ndenge moko mpe pourquoi parce que aza conseiller oyo aza mayele makasi oyo mama fifi masuka alingaka yango omoni bato mosusu bazobundisa ye alors wana politique tozolinga te tolingi bama idepesa viva merci combattant tokutani mwana mama ambumaso comprendre lobi ntango natali boye baanalyste bazokombattre toujours bato ya Rwanda obi Rwanda ndenge eza bona militi ofo bakende ande surtout baza barwandais fo tobengana bango ande nakoko ya te soki yo ozalaki arte eloko eza na koko ya ate soki ozalaki ate na comprendre nazomona carnation na kati ya papa na yo mpe nazomona souci ya peuple congolais epa na yo papa bamindele balingaka bavrai investisseur balingaka yo mokonzi ya mboka wana linga peuple na yo ata 60% bango mpe bango ata 40%. mais Kabila azwaka 100% nyonso apesa ba chinois eza bote c'est château bénéficiaire na batala bate yango topesa mokonzi ya mboka reniemanyema ya tour oyo tous les ministres bake FCC na kashe loko ni bamemeli biso 0 toye na union sacrée toujours échec na échec da baza bakampani moko boye bata FCC basa na kati wana bata Kabila basa na pio wana moko efolio te likambo social eza likambo biso tokotumisa bango te mise économie ozali wa likambo social bato ozo eza petit problème mokonzi ya mboka azosala bamakambo minene mais sikoyo yo ministre économique social eza petit problème bato bakondela banzala te ozokoba kamba nyonso wana eza union sacrée tokazaki na union sacrée bato bazala na baza me pembe mais okende baza bame makila ezali ebele bato mokonzi ya mboka na remaniema kotikela biso mutu te tikela biso bato baza na vision na yo yango moni lobi mokonzi ya mboka ntanga raconte ministre ya défense nalandaka 3 radio na télévision Fatika natalaka makambo ebele oyo mokonzi ya mboka asala na radio Fatika parce que na RTL se balanda yango te chaque fête 22 nalandaka radio Fatika namonaka bamakambo ebele oyo mokonzi ya mboka azosala mais RTL se ozotika yango bango te lobi il a raconté 2 ministres ya défense na justice parce que batasala bango abe moni Turquie aye ana ministre ya défense aye na ministre ya justice na ministre ya transport eloko nini tosololi mais acte oyo azoyebisa bino ministre ya défense na ministre ya justice bokeba toujours c'est insécurité otala kuna kata esa mwana mboka azosala état de chaise mais ça ba main noire ministre ya justice oza ministre ya défense oza kasi bakutu mokonzi ya mboka convoquaki FARDC ozomona bamatusi ezobeta makuna des ordres soko bino union sacrée banda bokotaki eloko nini bino boporte mpo na biso wasi système mokonzi ya mboka bina créé union sacrée mpo na bosunga peuple congolais système na pesi bino le peuple da
oyo union sacrée ata saka fufu kita mame bisa saka bata makamba saka fufu mame bisa saka ta na kambela atelemi alobi non à partir d'aujourd'hui saka foye kita ande asala ngo toujours de cabane na ba cette fois-ci na ba beaucoup merci na ba gouverneur na union sacrée bakende on va pikola bango tana 2023 tozolinga tozo sa confiance na peuple obi na minute de tabo to confiance na peuple congolais comme c'est bongi bakasi sur ba ça tout sa confiance ya makasi na biloko mike mais bato bato comprendre continuation de qualité ya ko comprendre wa belge ça ko ta le 6 aso sanza et personne yo ka son il faut ba son sa biloko nyoso oya Congo bazwa pendant les indépendances yango comprendre yeko akoya kosenga bolimisi et puis yebaka ba délégation oya Turquie on tika ta papa c'est là ba masobele okoyeba na zo kipsa minga 3e mois tozo kota fati beto zo changer système merci numéro 10 azo changer système ba kamba minene a occuper ce gouvernement a occuper ce gouvernement yema ko numéro 10